Et c'est reparti bandeko suite à ma solo yangoyo. Balobi bongo millionnaire ya kikokoto maboko flambeau. Balobi ye wana babenga ye Ve Romanus. Landa li solo kitoko na filme na biso. To bandi bongo 3e saison. Oyebi basango zawa babalisi mwana mwasi me bazongi na mawana ndako. Nazondi mate makambo oyo. Naza na soni nazo comprendre te. Yango yo penza Romanus. Ole kutu ola kisa batuke no osaka na loboko makasi te. Ok kola kisa vrai buzoba. Vraiment. Pone vraiment otiki famille ne souffrir boy. Oyimilie biso. Soni toyoki. Tela buzoba nyo soti ko sala kuna. Hein? Ozo kabela mwana na yo ya mwasi na mobali na ye. Wewa soki kake weseki. Est-ce que ozo mwana teke no garçon ngaza mutambongo. Yo siko liboso mutambongo ko kabeleni. Lobana nuko. Est-ce que ozo sumbongo pesa ye? Mutambongo ba pesa nini? Felicia. Olingi mbongo na ngai sila noki. Oyebi ndenge na souffra na vie pona sala bambongo na ngai. Likambo yekomi lisolo. Papa na biso bandi ko beta lisolo tango azalaka mutampiaka. Tango abandaka mombongo na ye. Vie na biso Romanus auta mosika po mokilezaka bongo babetaka ke no asimba kisi. Ono kutu alekisa noko na ye, alekisa mwanakazi. Nzoka Ve Romanus azalaka porter. Azalaka komema kilo pozo mbongo. Auta loin mokile lobaka kebele pamba. Bolingaka mutako mwana mbongo po bo bamba ba kombo nyonso. Me tango azalaki komema basaki na mutu bozalaka te. Tango azokitisa mutoki na ye bomonaka yete. Asalaka misala nyonso asalite ya mokili. Abandi ko beta lisolo. Tina azalaka kikokoto na balar nanga. Tika ngai parce que ndenge na souffra yo zalaka te. Beko kutanga na balar na ngai. Voilà l'histoire. Awa na bilili to komi tozongi na epoka ngo. Mwana mobali moko okotala yo koseka. Otali ye olobike oyo asangi avenir. Nzoka nde lelo akoma multimillionnaire. Bakoma kobenga ye vie muzombo. Akoma na balar na ye. Romanus tango azalaka jeune homme andimaka ta mosala ya salite. Mais moniere kaka abanda moniere kale. Posoko lingo yeba yebi entela kaka lati moniere. Voilà bandeko yeba mosala na yonde ekotombola yo. Boya paresse zala na objectif moko bien défini. Misala nyonso pete ko sangisa na mokili poko mariche wana kosi. Yeba oyo yo lingi kosala. Pesala ngo malamu na makasi nyonso. Batu nyonso te bakosa musala na yo nzela moko pe boko manambongo mukolo moko. Zala na patience. Tango abandaka vi na ye bandeko tala okotala okochola. Banzele mususu pe babuda ye. Bayaya mususu pe baseka ye. Balobi millionnaire ngwa kabakate. Po quartier la lagatia wana fovie. Balara kisi akabakate. Yo sale lokote otangisi motokite. Ozo zelaka ye mutambongo kabela yo. Oza na mayele na makasi nzamba pesa yo. Oboyi ko sale lango olingina na pesa yo. Mosala ya salite yango ya salaka tala na bilili. Auta mosika. Oh c'est vrai. Yango na vie ya mutu kotiaka pointe. Baye batiela ye ba point. Osuki awa. Okozala nani na vie. Yoza na nini. Ndeko keba lobi akozana eloko. Romanus yeyo, un jeune homme. Aniata bafulu makolongulu.
koluka mosala nyonso asali te. Lelo bandi kobeta lisolo na mwasi na ye. Soki nga nakabaka na nga te bobenga kikokoto mena millionnaire. Nakabaka te mena millionnaire. Esika na uta boyebi te. Et voilà bandeko lisolo oyo etalisa yo. Moto oyo alinga koma na mbongo ayeba nanu carrière oyo yi akosala vie na ye mobimba. Ezalaka par hasard te. Ono chance kaka nzambe ayebi lobi akosala ke nazala mutambongo. Nzambe sa spesa yo nyonso yo ndozo sala eloko te. Ozozela nini? Prière molai. Prière ekopesa nguya. Ndoki akokima yo même piaka ekozala kaka. Likolo na prière yeba kosala mosala oyo ebongi pona yo. Akumba na wewa. Viens na biso wuta loin. Webi n'epoque oyo seka ye. Ozana nini? Ozela kaka wewa te. Lelo fie na biso grand motu. Prêtre na ndenga jete. Akoma pe moto balar na ye. Metela banzela leka. Voilà Romanus. Azalaka jeune homme moko boya bandeko debre na ye pas mal. Abetaka libanga sonite asala misala nyonso asalite mokili pe loba. Oyo babuda pe. Voilà parcours ya vie ya moto. Tango mosusu makambo ebandi boye po amema biso na raison nini yakabaka te. Ndeko wana kutata Bible boyango. Nazokebisa yo tala nalobi bien. Tala. Na tongo lelo nayebisa kyo bien. Tikanga na kimia na vivre mkona nga malamu. Tala. Ata kutunungo lobaki bongo Romanus. Ekomi boye likam nini weko. Tala ndako kitoko sombi. Olie biso to kota na kati. Tous à la laisse. Tous sepa nango. Oke ko pesa ngo nini. Batu ba loué. Pona mbongo. Olingi nini sikoy. To sepa mko nini. Tala Felicia. Tala oza mosi nanga na lingi mingi. Koko sala boete, hein? Bon. Nazo luka mbongo. Nazo bongisa ngo pona venir na biso. Olingi osouffrir lobi jamais. Hein? Na ebi loko nazo sa na mbongo ngo. Tala. Soki pe mwana mobala ngo sepeli nesu na libala ngo te. Azong selanga mwana mwasi. Après tout tant que siko na minute aza na zemite. Esili to kabwani. Ndeka kolobi kasi. Koko pone nga mabete ozoluka moto pelaka apamba. Ni nasala papa. Ndeka okanisi. Yoka babala ni. Bébé, c'est quoi le problème? Ni ngoko. Chérie, attitude na yo échanger banda toti na feti vraiment. Siko ongo nazoluka koloba na yo ozoloba nanga te. Olingi siko na loba nini? Olingi siko na lobela nini? Omoni omakambo papa na seli biso kuna. Oyebe ndenge papa na yo a imilienga kuna na miso bapaya. Tala ndenge sa sikoyo libala oyo ezaka na stage. Nini? Olingo loba nini? Surtout na susu nene loba nini? Tala, ça ne va pas la tête? Hein? Tala bébé, ezaka te ndeti ke non? Hein? Cadeau za mabeto na sepelite ndenga pesinga ye loko wana. Mais nasolo bake yoka ngai. Comprendre ngai, hein? Libalo za na stage. Tala, oza mutambongo. Biloko ngo poso lobela koko somba ngo te belé belao. Eko déranger wa te mokete. Fallait pas que tout ça déranger. Na lobby bien, au comprendre nga malamu. Na lingi na ngate na sambo na fête na nga libala. Boni boyeko. Papa mla kanti yenani. Yo, ozoka tsa malamu te, na pression formation. Libala otokoti, ezana na stage. Chérie, s'il te plaît. Non, kosimba ngate. Bébé,
oyebike toti obala na kasi koyo e bon yokinga te libala oyo eza nano na stage soki asimbi te bandeko basineka contrat ya 1 mois après 1 mois totalela nanu ndeko mosi atikali na ndako mokolango totala odoka bonjour ozosuka bilamba wa eza malamu te omoni te siko ozali kamba loba te nalobi ozoloba nanga oui nalobi nde na yo fale kutoleka na ngambo wana kuna na simo soko ya bilamba d'ailleurs oyebi bien mobali na ngai yambaka bapaya balebele tala yo zoba okomi zoba bozoba ekoti yo ça ne va pas la tête parce que papa na ngai apesi bino place boluwe na ndako oyo bokomolobela biso nde bolingi mama azalaki mosika te likambo nini nazoyoka o ekomi nini ko mama omoni makambo yango papa kamta aluki makambo oyo imagine zoba mwasi oyo alobi na ngai keno nalongola bilamba na osokola awa na ndaka tata na nga mwana mwasi pardon madame eza oyo nalobi te nalobi kaka keno place oyo eza ouvert bato bayaka awa siko bapaya na biso kaka moloko na yo ozokonsidere bapaya na yo okomi komona nani ayo yo nene na ndako oyo ekomi nini ozoloba na ye boye okomi nani awo ozofinga mwana nga mwasi koma sa koma osti ozoloba na mwana mwasi ya tata lopango boni boyeko nani wana vie romanus azalaki mosika te bozoganga kombo na nga boye likambo nini boyeko lokatere na yo kasi ye mte aluki makambo ti nini ko ye azofinga mwana biso papa nafingi na ngai ye te nalobeleki no place oyo eza expose trop sikoyo akende na nsima me alobi bien nsima mpe eza wapi ma chere azofinga mwana biso yo ozobenga ye ma chere Felicia tala oyo ezokoma serie sikoyo na ntango oyo udoka banda lelo soko olingi osuka bilamba leka na nsima kuna madame yo mpe omoni ngambo na yo toloba bien liboso nyonso ekomi ya yo sokola ya yo kuna kipe ya yo kuna Felicia mama ya yo mpe na ngambo oyo udoka nalobi atala leka na nsima kuna banda kosuka bilamba kuna makambo oyo bandela masuku te moto nyonso azwa makambo nalobi na serie na mama na kombo ya famille na nga mobimbe pardon nasengi yo pardon Felicia pardon tosa makambo moto nyonso na ndako tokomi esika moko siko yo bengi ye ma chere mwana na yo bafingi epa ya moto yango bengi ma chere bon sikoyo yo yakomi ma chere nga na bengo mobali na nga ozoyokanga te elingi oloba nini ko bandeko bazalaka so basoni te na mokolo seke mokolo wana eza mabe mama loba tata loba atie mundelu yo ozobenga ye ma chere afinga mwana yo azaka ma chere romanus nalobi oyo lupango tata na ye akosuka bilamba ndenge alingi boniko voilà vie na biso alinga bima azobongisa kala ibwingi ye wana azokende bacourse na ye atalisi bango kekeba na epoke na biso oza na vewe grand mutu kaka babos ntongo biso tozalaka otamboli na vewe bapesi yo valer lelo bozotiola yango bobengi yango kiula ntango sesili ngala bakurse ebandi mokolo yango mem yoka matata na makelele atiki na nsima millionnaire na vewe tozela makambo nini ekoya na nsima bamillionnaire babimaka na vewe tobenga bango banani ya kikokoto mama nazotuna yo awa siko elongeli eza boye mpona nini ko tala jamais nabosana nazala jamais humilié na vie na nga lokola ndenge asalinga boye liboso mwasi oyo qu'est-ce qui ne va pas na moto oyo ko azokomprendre su te tala ndenge alingi mbongo na ye koleka nyonso koleka famille mobimba mama aza na kimia osoloba na nga qu'est-ce qui se passe loba nanu mama e tala
nako supporter sute makambo papa ndeni akokotela balocataire so bana kuna azolo bananga kuna ono na sokola kuna te na kesala ngope kuna alo bananga susu mais bokotinga confusion te bolo banana bolo belinga te qu'est-ce qui se passe asali nini yakotela balocataire pour fin du mois azoka likuta na ye pour tata lopango nginda baseri wana le 25 na le 26 tilikolo tata lopango zaka gangi abimi akei bandeko akeko tuta nzete bandeko yengo makambo ndenge nini ko bandeko accident salami na nzela vie na biso balobaki somba motuka sika mbala moko bato bayekolokota ye oh nini nango saki na ngai papa zelanga no te osala accident saki na ngai nateke saki na pembeni saki ya mbongo saki muzombo millionnaire oyo kikokoto mayele na likonda na accident makipe na nusaki bomo ina yesima bake kotia mopanzi me bawali hospitalité bayebetika ba hémorragie oyo ekoluka pe muta kufa nde tije taxi pe bakote wana moto asala accident papa asunga to mememba ngo l'hôpital vieux romanus taxi ye combien 1500 wana leki wana talo carburant loba bien papa wana eza 1 litre carburant na ngai pardon wana to tsika to luka taxi mususu zo 6 bandeko penaliwa zo kakola wana lobi mingi chauffeur wana zota 500 batu balinga ko kakola ti penaliwa bandeko na sepeli na moto oyo ayebi valeur ya mbongo ebimaka po ezala utile esalaka eloko kaka oyo asengi abimisa mbongo kaka po asala kaka oyo alingi talo ya chauffeur yango te talo na ye nde sava bandeko azotala te liwa te pembeni wapi ye mosongo aza wapi yo locataire wake wapi yo azoloba nani awa bakeko namoni siko yo na mobali na yo bokomi kozwa mapeka bomata na lopango oyo sikozokanga mpo nini ko azoloba kaka moloko na yo mpo nini ozotuna mwana ngai bakeso ndenge wana okanisi na ntango oyo olinga mobali na nga finga ngai mpe yo bika na nsima totika yo soki na sisi na yo awa okozala su na ntina te oyebanga kobenga mama lopango awa ozobanga na yo mpe te biso bato toyambi bino awa tia mama telefone ozosone tala zo bilamba na yo yaka nango awa sokola mpe liboso ntango na bango bazofanda na allo limbisa pardon eza Felicia azoyoka mobali nanga qu'est-ce qui se passe ayoki sango na telefone ke mobali asala accident mama likambu azo comprendre te kaka siko ebimaki awo nzambe o tala makila ekomi ba transfusion c'est qu'à perdre makila na accident mais mayele na likonda mayele na lomeya salaka nyonso yoko ekosala zalaka sioki mobile nanga bonga kobanga te madame mobile no kobonga bakisi auto PC d'ailleurs ekosale malamu mais madame bakisi yango eko senga ofuta 100 000 naira 100 000 naira ce n'est pas un problème bon tozape na charge ya 3 000 naira au photo pesaka 3 fois par jour bon ça va que ça calcule yango docteur yakanan alinga sala nini yoka na bondelo na kombo na Nzambe nayebi ke no okendaka kosambela oyebi sala kaka na calcule ya 10 000 nanu ça va c'est là nanu 10 000 moto yoka na sima docteur pardon te docteur te kolanda ete c'est là kaka traitement olobi 100 000 ngane mtu na kofuta elikamte madame vieux muzombo millionnaire alobi calcule baby yo na se ya pasi penaliwazo calcule 100 000 ebimate
yango yo peza vi na yo sa na danger ozotala ka ba calcul na yo bangwana libanda nzambe o nazo sambele loka mabe la mobali na ngate pardon ok likambute iloko mabe kokwela ete tokebisaki ye abengaki brouette na ye wana motuka siko machine afufuwa na esala accident to sambele loka mabe la ete pardon mama amaka komi mais makami na soyo kao est-ce que papa sa malamu Felicia comment ça va ah boni papa natike kuna na chambre kuna bazo traiter balingi basala ba traitement pe batala ndenge transfusion zokende ah oyebi papa na ngai bakisi yango cher awa Felicia tala eloko nyusi kosenga koko tala te yo pesa no docteur o asengi eza keno tosuluka bomo ya moto ebika nzoka ye moko kolo maladi azobanga babimisa mbongo voilà infirmière alobi mama yaka docteur alinga mona yo bangwana bazo c'est la suite à malamu docteur apesa bandeko kia banazo banga pe masuka tolo bateke susia mbongo mutezo mema ye ezolata ye baya boye baye kotala mais docteur olobi nini ko olingo mona biso papa biso yeyo te talanga yeyo papa tosali awa Romanus tosawa biso nyonso tolika koza sima na yo Felicia motema pasi all of them are here. Est-ce que bana nga bazali awa bazawa bango nyonso bazali awa papa amaka zawana nazawa papa papa tozali awa tala na Frank pazali awa te mutu nyonso azawa na ba travailleur na yokutu baye kotala yo balika bayeba santé ndenge nini bazoyeba te azoloba nini Romanus tala sika koloba nanu shop na yo tala longo nanu na hôpital nanu boto tala sima nzambe na ngai kalikili asuka kanisi shop na ye nzambe o azokufa na kalikili ya recette ya lelo ayebaki recette te kotaki combien akena liloba suka shop bo comprendre malamu alingaka yeba recette ya lelo yaya balobi bango nyonso libanda moto nyonso libanda oyo makambo nini mbala moko awa docteur asimbi boye abendani mopanzi azongi nsima atie elongiamawa c'est la mort millionnaire akufi vie Romanus omona boye tala bambongo ebele na sambetu place alalaka fuye malamu na bavalise tala bambongo ebele vie Romanus mokolango akufaka motuka na ye moko ebomi ye vie na biso na bala rebele somba motuka propre aboyi quelques jours plus tard donc boye ndeko na nga Romanus akufi wana famille baye kolela nzambe na bomoi oye komi nini ko tala kanga motema papa tokitya motema nani akokonsole moninga tala ndenge Romanus amibomi ye moko honnêtement soki moto akobeta fimbu na ebembe ko po ayoka na ndenge nabete fimbu ayebake ye nde moto amibomi Romanus ayokaka te mama tika koloba ebele te okoya kosala pasi pamba na motema na yo moko alors
mwasi na biso. How about the burial? Boni sikoyo enterrement. But our brother Ndeko na biso azaki moto ya mbongo penza. he deserved to be Pe given to esengeli topesa ye enterrement oya malamu ebongi na ye. You're Ichi okoro lobi malamu. Very correct. Très bien lobi malamu. Hey, Hey, Romanus. Romanus. Ichie. Na ndenge nga na moni Romanus aza moto penza ya solo bakunda ye ndenge sengeli. Ayebi pe toyebi malamu azaki na mbongo na ye. Kasi biso toyebi ndenge azaki loboko makasi toyebi na biso. Surtout nga moto na bala ye pe tovandi bambula. Bato oyo bakoluka ono soki cercueil ya combien ya minene soki ya cher soki ya combien. Tala nalobi ezango na tina te. Nalobi tozo mbongo ndambu to bomba bien. Tosala ba dépense ebele te. Tosala matanga malamu. Mowe ya bimi. Alobi oyo nini? My money will finish. Mbongo nange kosila ye. My money will finish. Mbongo nange kosila mbango ye. Mowe ya sola na mbongo na ye. Aye na molimo bozo sala calcul ba cercueil ya cher. I'm really dead. Alobi siko nde na kufi. Romanus, why did you die? Romanus okofi po anini ko? Frank. Azoko metuna. Tell my wife Frank. to finish the money. Loba na mwasi nanga Tell her ate to passe hear mbongo ebele te. I suffered. Lobela ye She's na talking sala about. ki Tell passe her, mbongo nanga na Frank, pasi tell her. Frank lobela ye o. Mbongo nanga ya pasi yo. Voilà ba ekolela mowei. Frank. Thank you Papa very Frank, much for coming. merci mingi lokolo ye. My mom will be coming back today. Naibike And from what the elders say, we know mama kozonga lelo. Na ndenge ba sona ba paka pona terma ya papa. It's okay. OK, ça va likambote. Udoka, Be calm. zana kimia. Yourself to Ko kanisebelete. It's just that your Ezakaka ke father, Romanus, papa na I don't Romanus understand. nazo comprendre ete. He said he Alobaki wanted to buy a car. alingaka somba that motoka. the engine will be preserved. Alors If anything happens, soki kaka moteur eza nango bien aosomba motoka sikoyo amikotisi na motoka ngo ebomi ye hôpital liwa never understood him. siko na kopona ye te Udoka nabondeli yo mwana ngai zana kimia kolela te oyo eza pe pasi mpona moto nyonso awa kati na biso. I blame Daddy. Faute ya papa Blame him. na condamné papa If he had bought a modern car, he soka wouldn't sombaki have died voiture ya so lelo pe ya sika bakara kala wana yango ebomi ye It's okay, Udoka. likambo te Udoka This isn't time to oyo apportion eza blame. tango te toluka tokondane bato It's hard for all of us. eza pasi mpona biso nyonso. Please, Pardon, it's okay. likambo te. But uncle, Oncle, if his car had an airbag, soki kasi he wouldn't voiture have ngo ezalaki ate na just in ballon ya that air killed him. He eh? wouldn't have. So ezalaki na airbag nde bateli ate na ntango wana na accident. Listen, you are Yoka, correct. oza na raison. But sometimes God knows the Na ntango best. moko nzambe ayebaka nde eloka malamu eleki mpo na biso. It's okay. Likambo te. Please. Ça va, toke na biso. Toloba kaka no condoléances. Toyeko kabula mawa na bayeba kufeli. Bandeko libote kotikala na héritage. Mais bazwa héritage ya kikokoto te. Please, I beg you. Ange This is what na I sengio want. pardon. Na bonde lion. I just want Na to lobi let them know that na lika na ebisa bango keno na sofra pona sala mbongo my na heart ngai. is bleeding the way that Motema na ngai eza na pasi ndenge bazo dépenser mbongo yango pardon. And I will- Pesa kaka moyen nazonga na kimia na bonda ebisa bango. Soki na pesi yo suwe eloko yo sengi ko salela ngo na ndenge ya libela te. Parce que molimo na yo eza permis te zonga na mabele. I will not use the Soki Angelo pesi nga nzela na kokende pe na kobebisa te. Na pesi yo Thank you. zwa nzela kende. Thank you.
nzambe nanga na porte alola amikotelaki te alobi azonga mpo badepense bazosala na nsima azolela batravailleur na ye balobi boye tala ndenge sa boye ko bos akufi madame ndenge sa wana ndenge azomemela makambo ko c'est comme si tozocomprendre te acomprendre par na biso te siko biso fo tosala quelque chose fo toyebela nayebi te soki eza makanisi na yo keno yo gagné okende na ministre fo tobule bien tala na moneti oyo tala mbongo fallait ke na banki mais euti banki omondeli eza boye ko fo totala nani compte bancaire mbambongo ya patron ekoyi na maboko ya batravailleur bakomi na bakalkile mwana yebela mowei ye wana bimi millionnaire ya mowei do bato bazosambanga mbongo na ngai ye ei romano supano nokufaki afa boye ko mais poli na metiki na liwa boye nzambe akopesa bino etumbu bino mibale azoloba na bango bazwa etumbu tina nsima liwa bakalikili kaka ezolanda mama lobi nazalaki na démarche na kende kotuna cercueil mais tokosola nanu nazondima teke ya solo mobali nanga kei esa pasi bon nakanisi nakobengisa musicien moko boya makasi aya kosala cérémonie ezala bien quoi mais maman ebokasi cercueil cercueil bon nasaranjaki nakende kotuna deja bato oyo basalaka bacercueil oyo mpenza bayebi mosala ngo mpe nasalaki deja commande mais ezalaki trop cher eza 1,500,000 naira na kombo ya batangi kaka monta mowe ya sekui tala liyebisa bango bakundanga lokola musulman bakundanga kaka na elamba kaka basingi nga nzoto mobimba mbongo na ngai tikala pardon Felicia nalobeli yo akakoli mbongo ya cercueil alobeli ekebele nakanisi toluka kaka elamba ya bien elamba oyo ya kitoko mpenza fo papa lata na enterrement na ye mpo bacomprendre ke oui toza quand même na dignité ya kokunde malamu babandi kosala arrangement mpo na kokunda tata bon ça va likambo te soki oza na mposa mwa mbongo na yo mbongo ezela nanu biso tosisi enterrement mpo ebongi totala nanu oyo nyonso kosenga mpo toreusir mokolo wana nga nazokoka na nga te nazosupporte te o nazokoka te o eske sikoyo moto oyo alingaka nga to te chaque jour amenasanga kaka na likambo ya divorce siko nayebi te kimi yango nakoluka na ndako na nga ndenge nini nazokolala malamu te nazolia mpe malamu te eloko ya pasi na makambo nyonso naza te na infrant te na ntango oyo soki natuni ata mbongo nasengi mbongo réponse nazwaka abandi kobeta lisolo ya libala yango bandeko mai na miso namoni eleki ndelo nakanisi moto oyo fo bapesa leson alekisi me na ntango nayebi eloni na kosala za na kimia kolela te amaka tika kolela sikoyo ya kosala makambo ebe po ani boni boyeko mibali yango mpenza nde bazalaki olobetela nga lisolo ya moto oyo so nayebaka nde boye te amaka aza na kimia makambo ekobonga nango mama promettre biso amaka tikolela bosaba tokenda ndako tokota na ndako
Please, just stop crying. Hi. balela tate pai mosusu alela libala eza kokufa. Voilà malheur, époque ya pasi na vie na bango toleki. Mais makambo nyonso loba wana komasala ngai. Ah, vraiment kaka sikoyo oloso ba responsabilité na yo lingo kima ba responsabilité libala ebandika lelo. Mais boni boyeko yo ebemba tata bokilo fo me mangombe ozoloba nini wana? Ozoba buzoba ngana zoba buzoba nazo lebelo ke non naza na posa ya mwana mwasi ote nakomi ko regretter poni na balaki ye soki akozala na famille na ye azonga nanu kuna avanda kutu naza na posa na divorcer o divorcer poni ko uzo ebani ndenge nini kokomeka te parce que ngana mutu nasalaki ke yo na yebo yebana ozo yebisa makambo divorce tala taka kombo na ngati na makambo na bina divorce tala yango ningo loba yango na loba ko na loba bongo ko na loba suni aza mwasi na yo soki ozongisi ye boyokani ngape na komona ngo malamu sikoyo webe ndenge mwasi na nga komona ngo leki na yeke ndio komona maboko na masananga ezalaka te tala ko bepse kutu chance na ngata ya bolingo na udoko na ngai yango ka ko loba ebona loba suni kende so na ye zongisa na ndakudi ça va pas non? Mwana na ngai ya maka mama likambo te eza na kimia koka mutema pasi te nayebaki ke ozo azalaki kaka na posa ya bomengo ya famille oyo nalobelaki papa na bino andimelaki nga te mais omoni sikoyo na ntango oyo akopesa ngai raison na se ya mabele après badepense na matanga nyonso nakopesa bino nyonso mwa mbongo bongo obanda mwa affaire na yo kobanda wana okoli osali oyo lingi tout ira bien mama tala na olinga na so mobile yango te uzo na boyi uzo a décevoir ngai andimisi nga keno yende mutu azana bambongo nyonso bakar nyonso ba mapangu andimisi nga kazaka boss tala tika na yo akende na ye na ba ele pe amakazela bon tika ye nanu nga pe na sala eloko na ina sala soki esengeli ye pe a changer tika ya changer te ko empêcher mama te pardon mama zana kimia mama na lobi bandeko ba lobi na mo malamu na osola na bango lobi to osola na bango totali kambango siko mama so ba pesa bango mbongo azwa mbongo asali sambla ya mwana malamu soki mbongo sili akosala mwana mabe tala nalingi na se déranger te na makambo oyo sina so décision na ngai na boyi na ngai na kobala susu te mowe ya bimi Felicia azoloba kopesa mbele mobali ona mbongo te bon ça va na yo kiyo kasi ça va fallait kutu nga pe na tika papa na bilotanga banosala nga mabe mais na tika ki ete tout ira bien. Bon siko to so na banque ko agent na biso ayebisa biso ndenge makambo ezali bon moni ba bien nyonso na ba compte ya papa na bino eza siko na kombo na nga mais nzambe merci asiaki nga signataire ya ba compte na ye nyonso yango nde mtesali ke nazwa transfert ya ba bien na ye na ba mbongo na ye. Maman ça c'est bien malamu comme ça tokokunda papa malamu tokopesa papa na bino enterrement oyo ebongi mpo na ye ntango nalobi mpenza enterrement ebongi mpo na ye nalobi mpenza ke enterrement na vrai kombo nango enga ye Felicia kosala boye te ko boye te Felicia napekisi yo mowe azosenga dépense mokie bino bozolekisa nalobi bino nazoba na bino bozokipenga te madame excusez ngai d'ailleurs eza trop to biso tobimaka boye non tosisi te bambongo tofutaki tika nalobela yo napesi bino une semaine explication eza te bobima na ndako oyo nali nakoyoka so makambo bozoloba na ngai awa te ntina lobi une semaine alobi ye nde moto azotia lwa
Tala biso to kozong sabino mbongo nyonso ya garantie wana bo pesa soki ka bobimiao. Ok, likambute. Ça va? Eh, nini susu. Merci. Une semaine. Bon, ça va. Tokoluka na biso place mosusu. Tala, boluka pe esika ya malamu. Bo kende kovanda. Felicia. Yo likambi neziyo. Yo kama wei. Millionnaire azolanda mbongo. Oyebi combien zo perdre et moi so yue. Felicia. Allez, bolongwa wale, bobima. Boniko. Thank you, honey. Oh, merci chérie. So happy that Nasene you're sengo. Tozobi maka ndako yo finalement. Hein, ça va kobanga te toke na biso, hein. Et donc on a la prière babima. How are you? Alors ma chère, comment ça va? We are Ah, fine. biso peto sa malamu. Really? Ya solo. You did well. Eh, osalaki malamu. Hey. 1 week. Olobi une semaine. Hey, don't Hey, give them faut le pesa bango te motango vraiment, hein. They accepted Ah, one. bandimika une semaine, hein. It's okay. Ok, likambote. Tout va bien. I'm okay. I'll see you later. Oh, ça va, toko komona na tasima likambote. What did you say? Alobi nini? Honey, Eh chérie, can you imagine? imaginez na makamboi. Felicia. Felicia told the banker apesi 1 week. mutu na ye ya ndako wana locataire une semaine. Huh? Abima na And she said ndako. they accepted. Balobi peke bayokani Let bandimi. them go. Tika ka bakende. Let them go. Tika bakende. I really blame my friend. Nazo condamner nde moninga na ngai Romanus. Come to think of it, Kanisa na malamu. why would Romanus Pona nini allow Romanus his wife a permettre to kill mwasi na bana for ba blood? survivre na pasi bazala batu moko ya konyokwama. You know how long that Oyebi, woman and her children have Depuis waited combien de temps to mwasi enjoy ona bana this kind of bazela life? basepela vie o papa na bango alingaka pesa bango. He gave Sikoyo, out hein? the house Azwi ndaku because of acede na locataire po na mbongo. Oh, ata yo moko. I don't understand. Nazo comprendre te. Fuck. Tala, ko permettre yete salango. Tala, yebisa ya abimisa bango te pardon. Fuck, ko permettre yete. Fuck. Akoyoka yo kende lobela ye. Mowe ya zoloba. My dear, I would Tala, have killed you kobinga ye. Nakoka ko bomona maboko na ngai moko. a very long time ago. Banda kala oyebi yango. Oui. And there won't be even room Pay. for. Alingaka bome po anini. Now there is plenty of room. Olingi ba fantir trop na kufa soko kolela ngate. Udoka na Kenneth. Pardon, olimbisanga na comportement ya Uzo. Na yebi makamba sali. Mais na yebi na ngate qu'est-ce qui se passe ni ne côté lié. Hein? Uzo nande ko na yo bakutana kina nzela nanga. Mais pardon na koswa na ye. Hein? Pardon pesa ngata. Babala ni, na yebi keloko mote ko boma bango na tango ba panzana. S'il te plaît. Tell your friend to go and Loba na moninga na yo ake bondela ndeko na ngai. because she said she's going to call Abondela ye parce que aza prêt aboma libala. between the both of us. Eh, My mom might mama think nanga that- that- akatsaka that keno both of them are better bino off. mibale bozaka And oiseau de you même don't even plumage. know. Oyebi ata yo po ya alobaka keno master na sala ki aventure. S'il te plaît, yoka. Na robongisa nyonso na ndenge lobi wana. Hein? Nebi na te uzo aluki makambo yo. Nga na lingio makasi ma chérie na ngai iso na perdre yo mabe. Talk to him, Ça so va we lobela don't ye. call off our own marriage. Comme ça biso peto boma libala na biso. Babo mela biso libalo te. Pardon. Talk to him. Landa. This car is still here. Ah, moto ko ezaka kawa. Hein? Why would my life Sikoyo. leave this car here? So that Fina nge suki likolo ya motuka oyo ezaka kawa ti lelo. agency said exactly. Mais moteur ezala no mobimbe. Kaka wana ba yakuza bazoleka. Batali motuka balobi ah motuka mobimba. Ah mais nakanisi tokoli songa na soirée to récupérer ba pièce. You people should Bino stop yo discussing tala this. bolukela ngate Don't do o. anything to this car. Bolukela makambo te o. Don't do anything. Bozolo kote tala bino. I heard that the man who died. Oyebi ke nayoka kino moto akufa na motuka oyo aza mutambongo. Ebongo mutambongo akesomba motuka mako yakufa pe ao. Babandi kobeta calcul ke soir tango ka molile kokota tokoya ko dépier sango.
Moi paza wana zobetela ngo calcul. Ozo, mama, You're immature. oza moto so koli deja. You should stop acting. Tika kosala makamba bo I mwana. have spoken to my Esi na solina mwana nga mwasi. and the reason I Per raison na bengisi yo awa lelo. Is to act Eza ete tobongisa makambo nyonso. really shouldn't be the right Esengeli te quand même. because you know my To- husband to- is yet to the Toloba bon moni mobali na ngai na tokundi ete. Toyokana nanu. stop this preaching now. Mama tika na kote makambo ko. I don't want to marry. Nalingi na nga susu yete na lobi ya na boyi na nga. Did you hear? Oyoki ye? My lord, did you hear? Mama what she oyoki just mamba said? lobi. Okay. Uzo malembe. You are a man. Oza mobali, hein? Ignore what she just Tika makambo lobi ke ele kaka pamba. Yoka o mama zoloba. will iron things out. Hein? Tozo bongisa makambo nyonso kobanga na ote. I don't want to marry. Na lobi na nga na kobala su te na lingi na nga mabala te. Botika na kimia. I think if you leave me, I will die. Nake nyoko masusu. Malembe. Keep quiet. Kanga munoko na yo. If you talk like Soki this, olingi te. you talk what- Makambo to bongisa ngo. Siko nyana luki makambo ngo mebi no mibaleti. Siko koma tete munoko kaka pona ngoloba eloko te. Ozo. Mama. Est-ce que olingi kaka osala mobali pona mwana nga mwasi? My lord, I think Bon, that's the maman Bokilo, c'est encore Toto. Pour na peso She has réponse. spoken to me like Maintenant, ndenga solo belanga boye mo ete. Oyoki mam na solo ba? Exactement makam na solo ba yangoy. Mwana mobali oyo, aza mobali nanga te. Aza mobali nanga te. Just call me a boy. Olobi ni ce garçon, ngana komi garçon. Ah bon? Yo zo responsabilité na ote. Oza mobali te. Tu n'es pas un homme, mais un garçon. Babongisa makambo matata, moto epela. Awa tu ekobongisa makambo yo ekoboma, ekobebisa ozoloba suma ebelebele. Sikoloba belebele boyiko. Ekomi nini? Nayoka kaka fia na munoko na yo. Ça va likambo te. Alobi ni kenonga na komi petit garçon. Zela likambo te mela kaka te papa. Eza kaka kenon mobali na mwasi bana matata. Eza ka ba réaction sala makako zela na yo papa. Hey! Matanga toki enterrement. Likambo yo batu bazelaki nde yango yo. Bakokunda moto ambongo. Vieux Romanus akufi. Batu ambongo baye. Po misu bayaka kotala ka tala cercueil. Po misu babete machine. Bala rebela tiki vraiment tabino mo na cercueil ya pamba boy. Bana na yepe bazalaki wana. Bana na ye baye matanga e baye kuta enterrement. Mokolango bato loyenge bazangaka te. Bato bazelaka kaka boke kita bazangaka te. Awa filme na biso tolandi bandeko millionnaire ya kikokoto. Balobi keba mvwama mopao muzombo ekonomi ebele malamu alia kwanga na likaye bola la pongi maye ebele abu bake kokunda ye. Voilà tomoni ndenge kaka babongisi cérémonie. Romanus. Voilà mokili vanité de vanité. Mbongo zobomela nzoto yokotika ngo mokolo moko. Bango na babongami cimetière eyamba biso.
événement mboka mobimba bayebi bayebaka ye batangaka ye parmi bato ya mbongo na kati ya mboka mokolo yango bakie mpe enterrement. Et voilà histoire bandeko tolanda. Voilà toyebi kaka ndenge famille babetaka masolo ba uniforme ba classé penza na couleur ya famille. Bande kotolo bakaka biso nyonso pe nos très sincères condoléances. Tango ekwelaka baninga tozalaka wana po mokolo kokolela yo yebi te. Voilà balela tata. Oh. Balela tata. Et voilà mokolongo bato nyonso bazalaki nazo bate nazikolo nakondimande ni ke Romano sake vraiment nazo ndimate. Non, kitsa motema. Nazo ndimate. Ah. Moninga. Koloba boete, hein? Oza na vie tala liboso kolembate. Ah? Oli kamniko. Mama, namoni Jara botuka o photo somba sikoyo. Ah, na bikot konala no tata na yo. Chuka. Na lobi etela. Na minute ko client mutako tekela ngasa na ngai. Felicia. Thank you. Merci. Thank you. Merci. O big simbongo wana asomba na mutuka te. Ah, pardon koko tala. Eloko liboso sa important na to sala yango. Yango mwana mobali lukoso akar bo ndenge ne ozela ke pera kufa. This boy, I'm not sure you're Ah, my son. mwana yu nasaka shite ka sa mwana ngai. Felicia, thank you. Hein, merci Felicia, merci Vous raisonnez bien penza. Guy, I know what I'm talking about. Masana yebi ni nazoloba. I know what I'm talking O nazoloba na yebi. You're not going to get married Tala. to that family. Why? Na lingite na bala na famille wana. You see what happened to me? Omoni mambe yelinga te. Ko bala na famille wana te. Ah, ozoloba bwe poalini. Po bokilo na kufi. Your in-law died and Bokilo na yo to akufi. the burial. Omemi kutu, oke kutu na enterrement te na famille ya mwasi yango. Omona ni pete. Fale yo bokilo ozala wana, otie pe par na yo. Ate kutu tabato ngombe omemi, masango omemi. Yo ine loko te. Si mamne ozoloba wana. Eh? Nazaki na mbongo te. Et puis bien. Père wana pay. Asalenga ba promesse pa ba pesa ki na été. Olobi. Ngana seli ba dépense na mariage yango. Yo seli ba dépense yo. Ah bon? Bandeko bagombi ko welela. Bokilo songi sima pona nini? Tala. Kotika te mwana mwasi kozanga ete. Yoka ngai. Ngana kobala udoka. Nazobala ye. Simplement parce que na lingi ye. Parce que nazo zela te non papa la bangwaza na mbongo yango te. Soki yo okaboli na maka obalaki parce que otakaseka bambongo ya papa la bango ezala ya yo. Ngai na kendeli mbongo te yango pe na kosala te. Ah, si kozo kansela mabe. Ozoba buzoba ko. Tala na bia zela na lute. Yeba ke non. Ngana ko bala te na famille wana na boyango. Wana yo ngai te. Wana bavandi tata lobi. Obi kiltsa lelo leka kiki toko penza. Sauf kaka ke pasteur oyo ake kaka o nomba la moko cotisation na ba appel de frais bandi. Ah, mais au mon église etondaki wana batu bayaki belé azwaki occasion quand même à ça l'appel pour église ezaki na posa mbongo. Chuka. Chuka. Is it still remaining? No, this is the last one. Please, let's go. Voilà, sima ya kokunda tata. Oh, thank you so much. Famille ya bavandi. Nine tikali balobelao. No, thank you. Bon, I mean, the burial. na pesi bino merci parce que enterrement leki malamu. En tout cas, naza fier na bino. Really appreciate it. Boza malamu penza. Kutu na bosa naki. You know, this burial. Oye bien, tellement que enterrement leki biso bambongo belé. Mais mama bandi ba dépense ke boko benga mowei alingaka dépense te.
azwi mbongo apesi bampaka apesi famille. Ah, mwasi na biso mwasi na biso. Later I will give you. Bon, ça va. Ya yo zo sime, zana to silisa wa. Masolo sila nani, ouais? Ya ngwana na lobi botikali botala lopango malamu. Totiki lopango na maboko na bino. Merci mingi. Udoka. Ah, Amaka. Unachoza kuina? You are ready. Tobongami, hein? Voilà, famille bayokani. Mais nayebite likamba héritage. Soki nyonso bakokabula baswana te babunda te. Ah bandeko. 4e partie et le belabiso awa mowei abandi kozongela bambongo na ye. Azoboya dépense. À suivre prochainement. Voilà 4e partie yango et le belabiso.